Tosengi na yo tata simba kanga ye osilisa lolendo nyonso ya satana e tata simba e tata simba okanga ye satana tata simba tata simba okanga ye Tango nakundolaki bosolo bwa Yesu. Oyo natindamelaki, oyo babombaka na molili, nalakisaki yango mokili. Yango babetaki nga fimwa pasi mpe babwakaki ngai oboloko. Okangami nakangamaki ezanga likambo, ezanga mpe ntina. Mpona kotungisa ngai, batambwisaki ngai makolo makangama na minyololo. Banakamba tikino ngungu, naloba te ete babandaki kosalela lokuta. Ntango nakundolaki bosolo bwa Yesu, oyo natindamelaki, oyo babombaka na molili, nalakisaki yango bomokili. Yango babetaki nga fimbwa pasi mpe babwakaki nga oboloko. Bokangami nakangamaki ezanga likambo, ezanga mpe ntina. Mpona kotungisa ngai, batambwisaki ngai makolo makangama na minyololo. Banda nkamba tikino ngungu, naloba te ete babandaki kosalela lokuta. Oo, kibota babetamaki olikosomboka bakongo, makila mangai masopanaki. Pasi mingi namonaki na biloko biye babetelaki nga, na maye bakoselaki nga. Ngai tata wa Yesu e, natindamaki na Yesu na ya kokangola mabota masoma ye makangama. Likita tokanga biso basatwe, mwindo kino asepela. Oo, kibota babetamaki olikosomboka bakongo, makila mangai masopanaki. Pasi mingi namonaki na biloko biye babetelaki nga, na maye bakoselaki nga. Ngai tata wa Yesu e, natindamaki na Yesu na ya kokangola mabota masoma ye makangama. Likita tokanga biso basatwe, mwindo kino asepela. Kozwa ngai kaka kobwaka ngai oboloko, kosamba te. Minyoko oboloko, naloba te, nakanga motema tikino nalonga. Kuna tofanda ngai na bangole, babwaka biso kolibulu ya mai mamungwa. Makanisi epai mwasi mpe banoni bazobika ngai koboloko. Mpona yo moindo nanyokwama na betama, nabakama na nzete likolo ya yo mwindo, nasakanelama na banguna. Mpona yo moindo batindanga mboka mosika na bayeba ya kokonza mokili, mpona kufela kuna okotikala libela na bowumbu. Ngai toma mokili mwa ngai, bai bangai bapesi ngai lokumu te. Elongaki mbangu na poto, nazama koluta. Kimbanguiste oye! Oye, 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 espoir du monde, église universelle. Nkamba, oye! Nkamba, oye! Nkamba, oye! Oye, oye, oye! Yerusalemi diampa dikundanga tata Nzambi Mfumu Yesu ye tata mwana velela nkembo mpe lokumu na Yawe nkolo na yango mokonzi ya mokili oyo oyo bato bazali koyeba te bayeba yango Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Ka! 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 Kawankakako, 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 mfoko. Ebeto bien, ebeto! Simba! Meka! Yandikele tia! Kimbangisi oye! Monzambi apongo kole pwanga lutandi woshiza mutali yendi kuwamba lye ngombi totuka baketu mundembi bayakala mukisalu ke ndundo mbaka mukambo kamba makandezi ndinga kungombe kozola kozola mindele mindengu akimbangu kisila ke sambo mwanga mikandya nzambi wanga zulu yetoke bino byosu mundinga lotubumba mukyaku kifanu sukaka kembwe lukumulwaku mfanani kuye mutu ngei woteti kolokonzu kolongolu tata tata mama mama kutyama kuni ulunga mbawu kimbangiso ye na kombo ya tata mwana molimo santu nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani biso bana na yo nyonso ya liboso papa topesi tosengi bino merci merci na maye bosaleli biso na ndenge bobateli biso mobu euti koleka ya 2023 ezalaki pasi kolela mpe koswa minu me bobateli biso bokomisi biso lelo na mobu oyo ya 2024 soki bino te mwaye te yango wana biso nyonso tokwei na se ya makolo na bino mpo na kosenga bino merci. Ale papa, biso nyonso bana na yo tosengi papa, pambola biso, pambola biso Nzambe na biso, mpe fongolela biso maboko na biso efuluka ekauka te. Tozali kotonga Nkamba Memorial, nzela ya passion ya papa Simon Kimbangu mpe makambo nyonso tu yo yo okabelaka biso yango mpe tozongisaka na misala. Soki okangeli biso motema papa, misala oyo nyonso tokosala yango ndenge nini? Yango wana bongisila biso. Mpo na kosukisa papa, bana na yo biso nyonso tozali na kolela na miso, bien que ezali bilaka na bino, me tosengi papa tiela biso kimia na kati na mokili, pamba te na kimia nde tokosala makambo nyonso. Soki kimia ezali te, tokotonga Nkamba ndenge nini? Mpe tokotonga lingomba na biso ndenge nini? Mpe mokili mokoyeba ke yo Nzambe na biso ndenge nini? Yango wana papa, tosengi kimia ya suka. Mwana ntango ayaka epai ya tata na ye azali kosepela, tata uu, toye maboko pamba te papa. Bipai na bipai miso na bino ezali komona papa, tomemi mwa kopo ya mai na mwa sukali ya mondele mpo oyaki pamba te. Lubungu lubungu ekokomavwa lubungu ekokomavwa papa, yango wana mpo ete kopo ya mai wana bapayeye na bango bamela yango. Tosengi Nzambe na biso sikoyo otelama mpo ete topesa bino mbote. Merci. Kimbangiso ye! Kimbangiso ye! Simba! Meka! Ya Mikele! Topesa Nzambe na biso mbote ya esengo ya lokumu mokili mobimba momoleke bakosaka bato Nzambe yeyo na kombo misato ya bule na kombo ya Tata ya Mwana ya Molimo Santu. Papa bana na ye ke kulomba ndinga na bele papa. Kimbanguisme ye. Kimbanguisme ye. Kimbanguisme ye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Eului. Embazi. Ilumiyakule. Yarara. Esengo nyonso. Kiesoko na kiesoko. Tayo na tayo. Tulog ako Josua. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, nalobaki na misala oyo toza nango na Nkamba, makambo nyonso ezali awa na Kinshasa. Kuna ba magasin ezalaka te, bongo bino yango te. Nalobaki ke naza koya, naye kozwa biloko ya mosala. Ezali nini? Ezali te. Ebele, eh? Ata eza ebele, mbongo eza te. Kimbangiso ye! Liloba ya Nzambe na biso kaka yango nde lipamboli, yango nde mbongo, yango nde ekongolaka banzela. Mpo na 21 ake Gombe Lutete na bamissionnaire bandimi likambo ya Tata Kimbangu, kasi yo oza na mbongo te ya kotonga lingomba, mbongo mbongo okozwa wapi? Alobaki nini? Bato bato yango alobelaki bato yango banani? Bato yango alobelaki koreki dirige te. Nyonso nakatisaki Yelusalemi. Nga Toyeli ba jeunes totelema makasi. Bongo mpe bongo te. Miso nyonso eke na ba jeunes. Ntango ezali ntango na biso. Na 21 mama Mikala azalaki na age nini? Ntango bakangi bango 12 ans, ntango bakomi na mbanza ngongo ba juge bango balobi na ye ye akosala 2 ans na prison. Ese asalaki kaka 2 ans 40 ans. Yango wana mosala na ye abandaki yango na bomwana te akokisi makambo nyonso 40 ans. Ntango bazozonga na Nkamba biso tozotala bango 58 59 babandaki kozonga. E lelo oyo biso ba jeune batieli biso motema bongo mpe bongo te. Bapapa balobi biso tokei, kasi botongela biso kaka Yelusalemi. E niveau tokomi nango mpo na bankole memorial, tosimba yango, tosalela yango mpo tobika. Bongo mpe bongo te. Wana soki esili, mosusu mpe ezali. Awa leta andimi nzela Nkamba ti Mbanza ngo bazobongisa ngo, elakisi ke bato babanda kokota ebele. 88 bapapa balobaki bango nde bazalaki kokanga nzela mpo ete Nkamba nano etongami te. Soki bato bafungoli nzela bayaka na Nkamba, mpasi elingaki ezala. Me sikoyo balobi totiki kotikala kotonga Yelusalemi, bapaya bakoya ebele. Lelo president alobi le 6 avril ekomi nini? Elakisi ke nzela efungwami te be efungwami. Le 6 ya liboso yango oyo bato nyonso bakomi na bango libre, ata oke okende na à l'aise, ozali opresse te, oke malembe, ofete na yo ozongi, parce que chemin est payé. Bato bayaki bakoya te. Bongo mopaya soki akomi na mboka na yo, okoyambela ye na, na elongi na libumu yango bopesi boye oyo eza ya biso bato ye oyo ya nkamba mosusu ah, oyo ya nkamba lokola le 17 mars ya banani Fliki oye! Fliki oye! Fliki oye! 17 mars oye! 17 mars oye! 17 mars oye! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, Nzambe Papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge olobi yango, biso bana na yo ya Fliki tozali pre. Mikolo na biso esili, totikali na mikolo mitano mpo makolo na biso ekota na nzela. Tokomata Nkamba, Yelusalemi ya sika, na nko ndenge yo opesela biso yango. Yo ozali na Kinshasa, toyebi ete yo ozali na Nkamba. Tokomata mpo tosala mosala oyo yo opesi biso, tosepelisa yo Nzambe na biso, mpo toyebi ete soki tosali oyo yo osengi biso nde mapamboli ekokitela biso. Tozali pre, kasi tosengi na yo Nzambe. Na mikolo mitano oyo etikali, bongisela biso banzela. Mingi bakosenga banzela na misala, mingi mpe bakokosa mpo posa na bango ba rater Nkamba te. Bakokosa na misala mpo bazwa nzela. Yo nde bongisa maye manso masengeli, tokende tosala mosala na yo, yo osepela, tozonga na kimia. Bandeko na biso mosusu bazali na nzela ya mai, misusu bazali mpe na nzela ya mituka, misusu bakoya mpe na nzela ya avion, misusu mpe esi bakomeli biso na Kinshasa, bazali mpenza kolanda nzela ya Nkamba. Elikya na biso ezali ete yo Nzambe okobongisa manso, tokende kosala mosala na yo ndenge ezali posa mpe bolingo na yo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Tolandi yo, toyoki yo, kasi okoleka jeteki te. Papa mokonzi ya bule, tozalaki na jeteki na Nkamba, basalaki mosala, tomonaki yo opesa biso misala, moto na moto na eteni ya ye. Bango basalaki ya bango, biso mpe tokosala oyo ya biso. Na kati ya jeteki ebele bazali kuna, tokozonga na bango na Nkamba. Jeteki oye! Baepuzi oye! Oyo bango basalaki, tosalaki yango elongo na biso. Bango mpe bakozonga na biso, tokosala mosala oyo ekosepelisa yo, Nzambe na biso. Merci, merci, merci. Nga nazalaka na matumboli. Bino bafiliki bozwa mayele, mwa mikolo ezali nanu, bosombasomba ebele. Papa biso tolobi boye, okendaki jeteki ezali ecole de formation ya Sinzani, tokopesaka maya opesa biso mpo totangisa bana mosala yango wana tozo kosala yango. Heureusement Mbuta areconnaitre misala oyo esalamaki, bazwa mayele balobaka Bapesi micro. Moto oyo akwei na nzete ya mbila na ntongo akopesaka baoyo baza koya nsima mayele. Voilà. Yango mosala GTK asalaki, il faut ezala référence. Oyo nyonso bakoya nsima na biso bakita na se te, bamata likolo, me komata mpe mpona koleka boye eza mpasi. Après, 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 Fliki, pied gauche. Oui, papa. De, 2 avril. Ouais. Bazwa mayele. Bazwa mayele. Nzambe likambo ya Awa, awa mpe baza te, kaka mibale bazali awa. Yawa likambo ya suka yango oyo tolobi boye papa, biso bana na yo ndenge okomonaka biso boye. Mayele na biso nyonso ezala epai na biso. Ndenge mokonzi moko azalaka na mboka oyo azalaka koloba, Nakotiaka mayele na ngai obe na bele rouge, lokola namoni bino awa, nayebi ke ye tongo ye pokwa bozali. Donc biso ndenge totelemi boye, bakomi kosama te, moto aloba na yo bolanda papa Simon Kimbangu te. Masuwa ekotelemaka obele na libongo, mais awa masuwa esi elongwa na libongo, eza na mai, biso tokita na mai. Avion ekotelemaka na mopepe te, biso toza nsima. Oza yo moko te, dirigeant mpe azali. Papa, wana bana, wana bana, wana bana, bana. Dirigeant oye! Dirigeant oye! Nkolo mwana oye! Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Papa, masolo ya mosala mingi bazali baza ba temoin. Lelo bato baza kotia boye boye nini niveleuse, biso tobandi na deux tracteurs, tokei na ben. Ntango olobi memorial, biso bato ya yambo toyaki, tolobi papa, tofongoli nzela 50 tonnes ya ciment, 10 tonnes ya barre de fer. Bana bamati na kanki paku, nalobi bana boya mabanga, papa bana mosala. Papa, soki totali niveleuse, tozwi deux tracteurs jusque là, niveleuse elongoli kaka deux tracteurs, bene eza nanu. Ntango baye awa, baye na biloko ya mosala. Soki biloko mosala eyaki, toyokana bandeko ya jeteki, toyokana. Bayaki na biloko mosala, balongoli biloko ya mosala oyo biso toyaki nango le 3 octobre. Toboyi te, ntango toyaka na Nkamba, ndenge mbuta ya Afriki alobi, avant fête ezala, opesaka mot d'ordre, olobi ntango bokoya, nalingi boyelanga oyo, oyo, oyo. Bango basali mokati mbila kwei na ntongo ya solo, flike azokende. Mais le 3 octobre mpe biso tozali koya. Dirigeant oye! Dirigeant banga! Dirigeant banga! Bene, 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 oyo kotala ekimona. Atata bene. Libonga tobondeli yo papa. Osilisi na kombo Tata, Mwana, Molimo Santu. Merci. Amen. Bino nyonso bolingani, c'est bien. Soki bapied gauche balobi balongwe, les trois ezalaka banani? Yelusalemi, Yelusalemi. Okobeta dirigeant, okobeta jeteki. Pied gauche! Pied gauche! Pied gauche! Basurveillant oye! Basurveillant oye! Basurveillant oye! Pied gauche, toyoki papa alobi le 2 avril eza ya biso. Tolobi tokodefendre ye na nko na nko mpe na nakoma tata Molimo Santu. Amen. Moto ezali. Ezali nini ezali te? Oh, nakomi sire mpo na ba jeune. Mosala esalama emonana. Mabondeli mpe tobosana te ndenge bosengi bino moko. Na est pasi ezali, partout pasi ezali. Biso makasi na biso na mabondeli. Toyokani hein? Dirigeant apesa biso nzembo moko kolia na komela. Kasi na suka likambo ezali. Merci dirigeant message oyo tata Nzambe yango tolobi tolemba te na mabondeli toyokani eh? Oyo kaka ba papa programme batikelaki biso tongo bondeli bangonga tobondeli oko tosaka nini soiree elakisi ke makambo osengi Nzambe ayoki. Toyokani eh? Message na suka colère na ye ntango ekosala ai tokopakata mbangu. Boyokani Nzambe azali kosenga na biso nyonso. Moto azala na problème na moto te. Tokomi na ntango ya suka, quatrième génération, surtout biso ba kimbanguiste. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Kimbanguiste oye! Totonda maloba ya Nkolo oyo euti na likolo na lola na Yawe Nzambe na biso, na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Merci papa, sindika bana na yo. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe na moi. Lelo eza mokolo ya yenga, mokili mobimba tozali kokumisa yo Tata Nzambe. Kobosana biso te awa bisika nyonso tozali bana na yo. Pasi ezali na est, tozoyoka bitumba ezosila te, bino kaka nde bokosilisa yango. Biso tozali poussière, kasi na kosenga bino boyokaka biso, bosilisela biso makambo oyo eza koleka kuna na est. Mokili mobimba mpe bitumba ezali, bino kaka boza na liloba bitumba esila, mpo na biso moko tokokoka te. Batela biso mokolo mobimba, toza na mosala tosalaka mpe mpe na mabondeli nzela moko, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Luendaki ya mote.